Totambola balabala, toza likolo ya pont na balabala na Wangata. Grâce ya ekole etongi pont likolo ya balabala mpo na mai. Saute mouton yango ah, ya solo bozwi bula bana oyo baza saute mouton. Otambola likolo ya saute mouton. Ouais, saute mouton ya solo. Ba client saute mouton. Bon, kin bopeto kutu eyaki te. Donc kin bopeto kutu makambo babosana yango. Oh là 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 là. Toza na problème hein. Okende wapi? Awa kaka. Nga oyo omoni te nalati bakesi mpenza oyo. Isoke isoke ekufa nango ta piscine na biso ta wangata na saut de mouton na saut de mouton na ye ya mabaya saut de mouton ya mabaya yango wana moni saut de mouton ya mabaya nga nabendela bino yango bien.